sikoti zipangizame ngakaluze idyakakwe unangungu ikuna bazuba sikoti zipangizame ngakaluze idyakakwe mulule ndo mulule ndo mulule ndo iboka kwizina mulule ndo mulule ndo mulule ndo iboka kwizina. Kulutendele kuna batu bakumaza ezipangiza mengakaluze idyakakwe Mulule ndo mulule ndo mulule ndo iboka kwizina mulule ndo mulule ndo mulule ndo iboka kwizina. Onkembo onkembo onkembo. Tuka muna mvua funda dimosi nkama 8 lunane yentsambwa lya tata Simoni Kimbangu itwe na yadi kintwadi kama ye 30 yeya za mimvu zivyokele wena yetu kintwadi wetitoma kutukeba ye kututwadisa mu masongo mawonsono tina tulombele kwa selito tata mwanda velela aso tutela mana betu bana tukuvana kema. Ozana, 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 opambola bato bayo ose. Ozana, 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 potokota mboka eraka. Ozana, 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 toyekozwa nguya ya likolo. Ozana, ozana, olonga moyini Satana. Kimbangu okumisama, Nzambe mosusu te akokani na yo. Kamba biso Satan olemba biso te, ete tolonga etumbu oyo. Okumisama, osanzolama, toyembela yo, tokumisa yo. Nzambe mosusu te akokani. Oh, lubonge kunga twatembelela epiese motema mieto. Oh, lubonge kunga twatembelela. Batapelela mukongose ye mwana ye tate mwana. Lele utofala. Tusamba entsambu za mfumo wetu Yesu Kristu yezola kwa nzambi wa seditu ye untwalya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Mama pasteur moto ateyi biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Tozali bana mapamboli bo totali ke Tata Molimo Santo ayaki kati na biso, mbotama na kokangama na ye elakisi ke ayaki kobikisa biso. Yango toza koloba ntango nyonso. Tata Kimbangu alobaki na bakoko na biso, ye alobi mosala oyo tokokangama, tokomona pasi mona bana na biso na bakoko na biso, bango nde bakozala na esengo. Yango bakoko bamipesaki, batata na bamama mpe bamipesaki. Mwana Afrika, nasengi nano nzembo ya na Jejeki yo Afrika. Totika kobebisa ntango ezali po ete bolamu esengo emonana kati na biso. Pasi ya bakoko na biso, pasi ya batata na biso eza esengo na biso, me toza na motema makasi. Mateyi eza kolekana, me motema eza kaka ya kokangama ya moke. Bamipesi kofongwama motema, kasi mingi toza motema ya kokangama. Jejeki. Bato na ngai banyokami likolo na ngai, obandimika. O Afrika, mokili na ngai, onamonelaka yango pasi. Bato na ngai banyokami likolo na ngai, obandimika. O Afrika, mokili na ngai, onamonelaka yango pasi. Bato na ngai banyokami likolo na ngai, obandimika. Ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo na ngai oyo nalakaka. Ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo na ngai oyo nalakaka. Afrika, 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 Afrika na Amerika, Amerika na Eropa, Eropa na Oseani, Oseani na Asia. Ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo oyo nalakaka. Ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo oyo nalakaka. Ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo na ngai oyo nalakaka. Ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo na ngai oyo nalakaka. Afrika, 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 Afrika na Amerika, Amerika na Eropa. nkembo oyo nalakaka ntango ekoki nasepelisa bango na nkembo oyo nalakaka o Afrika mokili na ngai onamonelaka yango pasi bato na ngai banyokwami likolo na nga Merci Jejeki. Mwana Afrika ntango ekoki. Yango bakoko bandimaki bamona pasi. Sikoyo ezali ntango na biso kosepela ezala. Tolobi mbotama na mpasi kangami. Komi na mbanza ngungu basambisi bango bakoti boloko. Le 3 octobre, condamné à mort, boloko ya liwa. Sika ntango ekoki bakende Kinshasa, bakoma epa batindi bango. Ye moko alobi train ekoki kokende te soki namoni mama na bana te. Bati tembe, bati Senegalais, mais train ezokende te. Alobi tolanda kaka oyo ye alobi. Ayo kozwa mama Mwilu na bapapa bakei. Balalisaki bango na poulailler na cave. Likolo basoso na se bapapa bakoti na mama Mwilu. Mama Mwilu azwi mpasi ya bibon na se ya lipeka. Azwi docteur ya mondele akekuta ah, fo basala operation. Mama lala lobi tokoya kosala operation mondele. Mama azalaki na mpasi mingi. Me na butu wana tata Kimbangu akobongisa na molimo bibo ebungi elongwe operation te nini te mbeli te. Mundele aye na tongo na biloko nyonso kosalela mama Mwilu ba opere ye. Atuni lakisa nanu batala bibo eza te mbeli eza te nini te oh me nani asalisi yo papa ayaki na butu abongisaki nga alobi azali nzambe molimo santu mundele bandeko na ye baninga na ntango bayoki ke ye alobi ah moto oyo aza ndenge mosusu molimo santu bakangi mondele wana ake kosala prison na ye na poto ezali te kaka biso awa na afrike eza kaka ya likambo ya biso moko te eza ya mokili mobimba Biso tozosala makasi mpo ete oyo ekoyela biso na liboso toyebi nano yango te. Mabota nyonso bakoya awa na Yerusaleme. Natuni bino nano, biso nyonso tozali to répondre. Bakoya mpe bakoya te. Voilà. Mokili mobimba eza na maboko na ye. Ndenge alobaki na loa na 52. Biso nde tozondima tosala mosala bapesi biso. Toye po ete totonga Yelusalemi. Nalobaka bien bambongo na biso ya bandunda ya bapondu ba tomate bitabe fufu. Kwanga oyo totekaka ntango bapesi biso yango oyo tobongisa mosala na biso biso bana Afrika ntango ekoki Nzambe asepelisa biso. Balobaka ye Kimbangu azali nani? Tolandi nzembo mokili na nga namonenaki pasi na bato na ye bamonaki pasi bakoko na biso yango biso toye volonté ezala mingi tondima kosala misala batindi biso tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen Pika twakubika moko twatonda lusiku musu lwa tata Nzambi tutambudi munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.